Bonjour Bana Nzambe, bonjour. Ngai mama Clémentine Milolo. Na yoko pesa témoignage nanga. Bon, na 2013, na kendaki na hôpital balongola malade na lisu. Depuis balongola ki malade wana, depuis 2013, na yoka ka mutu passe. Na yoka ka mutu passe. So mutu ebeti fona mela paracétamol. Et bien, les bazo et bisarma Clémentine, peut-être on est aux arana repoté, y'a on est, faut qu'on la kaming. Gapé na zola la, moutou pèse aussi la pacité. Tokoti na 2024 kakao, 2024. Et qu'on le kapenze, comme qu'on pèse sa douleur, bato fin, et on irait zo bête à to fin des an à 4. Si quoi, comme qu'on kabolangaï 4-4 boui. Ah! Na minou, na ngambo passe. On irait lobo, quoi, comme il douleur, nga binzambe. Oh, nini, grand terre! À partir à Londres, à Beninga, habité, mutu ana pe umeli, kende na no keno salsa be examen. Na ken hôpital na koti scanner, babi ba moninga tumeur, na cancer. Ah, tant bazo e bisanga na lelaki, mais na lobité, wane zangate. Après ba e bisinga na ken el susu na Kitambo, hôpital ya Kitambo. Na kena kutana docteur balandela pona mutu docteur atali albi madame komi tungisa mate bon lisusu yango kene lisusu na kanchach kuna ba moni tumeur sukoyo na katia lisu esali kovimba onire paskwa na katia lisu docteur tiazo bisanga bi madame en tout cas ngai na kofungula mutu na oti nazo sala biepo batinda yo na libanda mboka. Na yeb se kanza me pesanga makasi eningisa kingate nyoso na bandolo bangana zoya kaka na repetio na zoya mbela kanza mbe na zala ki atana susi mon kote nga habite nesiko yo nzamba salaka ngai na kokufa te. Après na sengi rendez-vous e pa ya papa da ayambi ngai atuni nga nini nga na explique yi habi ah tumeur ok to sambela Assembly, et si les longs, après la ABCT, batininga na end, abi ok. Zalaka kondimana yonde yangonde go biki sayo. Yango peka ngape na kangaki, to kei end. Basali pe ba examen, ba bandeli pe ba examen, ba moni, ba bi madame, ba examen obiso to moni. Mbo, toko opere yo deux fois. Premier tout aux opere lelo, deuxième tout opere so rendez-vous après trois mois au zonga. Poto Simba appartient à l'issou. Mais, na problème, il y a opération na yo, oromo na ebelepe, na yo ne tozo mo na nenge fandi na kati ya banner, ya l'issou. Donc, e koti penza ma kasi. Donc, sou kanango, peut-être, okoza liboma, ou bien, okoza kizengi, okoza la AVC. Ah, na habite, wane zangate. Et puis nazaki na kimia moko na motema nanga nga habite nga na kokufa te. Après ba ebisinga madame mardi tozo sala opération na futi mbongo nyonso o basengaki kokota nanga na tika ki telephone pa ya mwana. Après petite sœur na matadi abengi papa da lubi papa ngai petite sœur mama Clémentine. Ah mama Clémentine ok na sambela ki dapo na e. Oh nini, a été le long de bazo opéré. Ok, maman ko papa d'ay. Asambeli na téléphone nanga. Wana nga de na zana kati. Maman ko, moi nande mutazaki na téléphone. Alobi na déclaré ba ange. Bisika bazo sale a opération. Nzambe a lola, a sala miracle. Nzambe wana pesa ba docteur, ma yele ya kotete. Ndenga koti mobimba. Abi mape mobimba. Donc ba déclaration na yoana po na docteur ndenge aloba ki ndenga opéré nga deux fois kuna eke ko bongwana asalinga une fois tant on va bimi asilisi a ebisi watu azaki libanda en tout cas na longi yango na bimisi malade nyonso bandeko soki nzambo te na ebite belelelo est-ce que nga o témoigner talanza menenga salelinga. Oh, deux mois, tant que opéré ngai, docteur Lubi liso yo nenge eza kozipama. Okomo eko fungwama après 6 mois.
Donc tina utaki en na yeka na lisu moko. Après kala mingi te après ba prière o uto si la o kaka. Na publier photo na groupe na biso ya kora ya anniversaire nanga. Papa da moni ya benginga. Ah mama na sepeli. Ne na moni osunga bi papa sambela po na nga papa bani ko déclarer. A déclarer papa. Kaka na liso ninge zakia ko zipama. Tala lelo e fungwami. Oh ba docteur balobaki 6 mois mais na 2 mois e fungwami. Bande ko na ngai. Bola ndanzambe. Ya papa da Samuel. Et si ko nzamba zo salami nene. Boya boko mona lo boko na nzambe. Tala ngai ka bakata témoignage onga na zo pesa. Même a partir en balobaki ebelé bazonga ka bibembe. Mais maman Clémentine qui nous a témoigné mon nez dans Zambé et beleka bazo yebisanga bongo te bande ko boya na ndenge nzamba sali kati na ngai na opération o na papa dayo en tout cas eloko esa mate nga na film na kota na 2012 wana na ba Congo na matadi donc na ya pe rendez-vous pona mobali na nga asala AVC mais to pesa eloko moko te opoko ta pa na yo expliquer ye en tout cas to pesa eloko te o mbongo même nga pende na kutana ki na ye eloko te asinga ngane mbongo te eloko te yo yakaka na problème na yo akosambela ka nzambe na kondima na yo nde okozwa lobiko do maloba nyonso na ebite na oloba susu nini oza nzambe Oza penza ya nzambi. Tala na oyo sali. Nga na biki sami. Lelo na eglise. Na ubite. Fona ya kake eglise. Repo ba pesi ngayi. Ti ui mwa ube inane. Na sali due mwa nga bi. Ah, te lelo na zo ya ko temwane mwane na nzambi. Yangonde na ye. Na oyo nzambi na yo asali po na nga. Lelo ngayi mama Clementine. Na tele mi lisusu. Na zo yisu na bo moi. Nzamba pambula bino. Musala oiki liboso papa na ngai. En tout cas na ndimi ya solo za nzambe. Merci papa. Bandeko, ba onyoso bazana maladi, bazana ba probleme. En tout cas boya. Na nzamba dayo samwe. Boko zwande lobiko, gezo pe ezakati nesika oyo. Donc, église na biso eza na Avenue Vista, numéro 6, quartier Matonge, commune ya Kalam.